na bino baso wa bozali kona nangai za linga wa bino mama Charlotte na daline sembo mingi ya kobele malabanda kuna bino na lobi na bino mokoza lola ale kana kupambo na bino merci na babone ya sika merci na babone ya kala merci pour la bonne mon ami na mama Charlotte merci pour la ba mapamboli na bino na bagelo moko parti na linga na gas kuzina ni mapamboli mama Charlotte na mapambola yo na yamba kango vraiment merci pe na mapambola banda kuna bino. Merci, Kalate Rosa, la 60 000 abonnés, vraiment, merci. Merci, Nabino. Et tu as que tu as 60 000 abonnés, tu as fait une vidéo pour Mona. Grâce à Nabino, tu as avancé, tu as fait une musique, mais tu as fait une équipe, tu as travaillé ensemble. Merci, merci l'émission, la salle qui l'a fait passer, la qui a écrit sur les conseils. Ma parole, je vais te réagir. Je vais te dire na privé, privé. Vraiment. Nzambe a pesa biso ba parabo lingo ya ko linga bana na biso vraiment yo tala ke biso na te ke na grâce cuisine na ba conseil à maman Charlotte au moins na biso na sala ki la fois passé ko lobela na etali ba parabo ba neglige rapto pe ba maltata ka bana bango vraiment numéro ya grâce cuisine ezali so on ali banda ya Suisse ezali plus 41 76 765 19 63. So, ben maman Charlotte, tu as un message na yo na ko tant ko répondre yo te. Ba ta ba commentaire bo limbi sanga parce que ba commentaire ya ka ebele ba ndeko na ngai. Si ko soki na mona ki ke er wana na répondre te. O mona e kiti kiti tu ba sami di kone ko me bele. Pense peut-être que toi qui au comme ki nga me na répondre te bo limbi si vraiment. Numéro de téléphone na tiki, benga na na WhatsApp, benga na appel normal au revoir maman Charlotte. Yango na sele ko lito sala moko na sele lito sala moko na lelo na to pe sa penser moko ya moke. Conseil na opesa na phénomène ya bilulela bandeko ezo mata se ko mata ba jeune finde susu ba komi na mutema do bana mikyo bazo banda visika motlimo ya comparaison molimo ya koke do molimo concurrence na lo ba molimo concurrence molimo nana leki nana zana se nana zali ko bandeko mokilio mutu na mutu an etoile na ye. Via wana kuna ezavi na yote. Ya mtu tomu na lelo. Tawa yuki okoma lokola wana kuna te. Oko sala tu. Lokola yoza na etuali wana te. Oke ko sala. Loko fwa yoko sala te. Obebi si bomo ena yo. Ba jen fi. Malembe. Ba parabiso doda na poto. Na poto kutuko bandeko. Na lupake loko moko. Soko tala na makasi na poto. Oko resi ana poto. Kende musala. Ba kolo ba mboko msu tofandi bandeko. Oza la mboka tofandi ana poto. Do poto na tia en general. Oza na etazini. Oza la wapi. Poto mbimba. Ba kolo ba mboko msu tofandi. Ba mbo ba kolo musala. Soko ni mwore si na poto ndeko na. Ole ume majaluzi na muninga na yo. Ume majaluzi na frère na yo. Kende na yo musala. Musala tata. Musala mama. Bibi elobi. Oya ko sala te. Ali ya pete. Alors, pour jalouser mon nina, quel est le moussala comme maman sous ma pamba? Souvent, quel moussala? Moi, je suis comme nina dans la moana. Souvent, quel moussala à la poto? Aujourd'hui, le roana. Oulé à pour ça la jalousie. Oulé à pour ma mouninga. Et ça, phénomène, mon revoima. N'a zoom, n'a zoom, n'a zoom, n'a sensité. Y'a aucun mouninga jalousie. Entre temps, toi, si tu peux aller travailler pour gagner l'ipanayo. Et ça, facile. Va travailler. Le roana pongi, va travailler. N'a souvi n'a rien à conseiller, roana. Na kola tsela ko nino yo na sala moko na lelo awa na grâce cuisine to na madlamba na mate na grâce cuisine to za ko tombolo zali cuisine na biso la cuisine congolaise vraiment na kola tsela ko msusu lelo suya simple mais le kambo na bu donc on a bilamba lamba yo fabrika ka doko fabiko chekum no chekum ba ya kaka bongo ba buyo ba pepezo ko bele ka ba te ko sa bonte fanda kimia yaya. Tale maman a beau taper avant d'aller au lamba. Ils ont mis la lamba en oreille, c'est mal à Léo n'a pas l'autre ça dans mon conalé. L'eau, tout ça, ils allaient du bokeh, yambika na crevette. Ou bien, kosa kosa. Crevette, on va bien avoir la lingala, kosa kosa. C'est pour que la lingala, kosa kosa. Alors, grâce que je dis sans oublier ça, ça là, ma recette, bambika belé. Bambika soupe, bambika du bokeh, à sauce, à angoule, bambika dans le belé. Tu es sous la recette, tu es sous le sous, ya mbika. Tu as les alliés de boke à mbika, na crevette, tope na kosa kosa. Puis l'on a les alliés, simple comme d'habitude, mais il y a mon abou. Na rosté la caméra, mais n'a pas zoomé, on a tchao, on a bloqué bien mingité. Les marches à la lambe, on est toujours simple, mais si on est bloqué, marche à la lambe, et t'y calme la mouton.
na bito kosa yo dali liboke ya mbika to chango crever tope kosa kosa to kosa kosa la ngao yo euti kishasa na be papa to ango kosa kosa ya mike mike yango ezali wa donc ta wekomi na chango na mwa plateau ezali na mwa banzete ezali na mwa babiloko ya mwa biloko ka eza tina te tu ba makasa mike mike na longo na popula ngon nyoso tu donc soki ya ope po uta kishasa ni chango yoti kishasa boe avant oni kango mama attention. Mais quand on peut propreté, il y a une propreté, il y a une propreté, il y a alors, ce tobi ko sa ko sa nambi ke poza nambi ka mbika nanga yango. Mbika nanga peta mbika e uti kishasa, mbika nanga yango basi baniki mbika kalite a bien, mbika nanga yango. Alors, pona liboke na danga la posa ya ndembi, ndembi nanga yango, na la posa ya litungulu, litungulu nanga yango, na la posa ya ai, ai nanga yango, na za la posa ya pilipili. Na lingi mama pilipili. Aswa, eswa, eswa, eswa. Na la posa ya bouillon, boîte bleue, bongone ya muscade azate, lo mso azate. Na lingi mama liboke na ngeza la simple, melikambu na gu. Et puis, na za la posa ya makasa, puna kanga liboke na ngayi. Makasa na ngayi, angweza makasa tosela kama boke na kongo. So, ina ke kongo na yaka na makasa wabandeko na ngayi. Na lingi vraiment dans la pembe ya cuisine mboka la cuisine ya mboka la ngai o imagine que na voyage kana makasa donc mais on a somba ki awa saki commande mutaela ki ngango na zwaka ngo boy bomoni beoti na congélateur yango yo kala kutuma glace yango yo donc euti congélateur na o conservant ngo miko de belé be balango te to yango yo makasa na ngai yango yo oyo na kongela ngo ezali li boke na ngai na ozwa 2 3 et puis na donc son na congélateur alors awa na na nzungu likama nzungu ko manzu na nga na ba nzungu ba modele bele ba forme bele na zu eza mwa libulu po liboke il faut ebela liboke ambike fo mbika eto ka po ebela alors awa liboke ofanda bien et puis e kobela bien et loko na tena kati na sina lobango ba le bele na otoko pe na kishasa yango eza na ngo soki en France soki ni na ngo na kishasa eza na ngo mwa cher ezo permettre que bloko na o ezika donc eko ta contact na na nzungu mbala mote ba okose na ope oche boche makemba mateka ngo na zandu na gambe na partout ezali alors ona o banda cassette na biso kosa kosa na nganda o chango mbala mo boete boete na kata liboke nda linga boete na dala liboka donc le mablo tu ma sale bloko amboka na la liboka na ngalo sala mon inerse tete mon inerse na sala na tuta na ko mixer ba oyo bango bo na mixer bango mais kosa kosa la ngana oche mke na liboka na ko tuta ya kaka a ani a fina na fina na mke na niko chai bibimba boete donc na ko chai a buka na buka na mke ko na melange ngona mbika nanga alors elo to sala siko juste na lobi na cha crevette nanga na kata liboka na tuche ka mke et puis na prete ndembi nanga ai litungulu na pilipili na mixer ba mbala mboko et puis na profiter même mbala mboko cha mai nanga na moto deja pona liboke avant tout bana so ko mélanger mbi kana biso na biloko to ezali na bi na biso a tout biso ana to zongi makasa nanga yango yo na sukoli yango alors normalement awa balongolaka o boy mais balebele okon na tchaka na congélateur ezaka mwa passe aye normalement oyo oyo awa yango nde omuti ezaka singa epermetaka kokanga nango liboke mais ongela naleka kosala mosusu yango normal singa nango ezaka peka yango bakangelaka mais siko soki makasa epai na congélateur ezaka mwa pasi mpona kolongola oyo nalongoli na komeka mpe kolongola misusu makasa nanga yango na sina sukoli mama nanga banosala soki asali boye omona alekisa yango moke na makala makasa elembi na olekisa yango mwa moke na recho maintenant tokomi na etape ya awa te natie makasa nanga na pembeni sans oublier
Na tchè déjà ou ezali maï nanga la moso, tout soka déjà. Tout bandi siko ou ezali recette na biso. Crevette nanga, yango yo, na tout chonka na li boka mouke. Nye nan lobaki na tout chonka na li boka. Et puis, ou ezali ndembi, litungulu ay na pilipil nanga na laksari biso. Siko tout bandi ezali recette na biso. Dela lo bakana maboki na ngatu na salaka na chaka na nga maki hii te bika na nga yango na chango na mchungu na basen na sani na basen bika na nga yango na usta nyoso tute na utika ndambu na bakisi lisusu ndambu dena abi na laksi biso maki te na maboki na ngatu na salaka na repeta mbali bile. Na sale laka makite. Bos abonné na Jenny Selo, frère na biso dans les États-Unis. Ye pa lambaka, bos abonné pa na ye, papa Jenny na pesio mbote on est ensemble. Vraiment bos abonné na Jenny Selo. Papa Jenny soy moyen zali na vidéo na sala otiki lien. Comme ça ba tout ba abonné na chaîne na yo, otiki ango na ba commentaire, ya grâce cuisine. Zamba pa mbolo papa. Alors, ilo onanga yango. Et là, on a autre chose à ce que les alliés. Ah, on a mixé avec un maï. On a mixé avec un maï, on te salit boy. Et là, on a un goyo. Bika, on a un goyo. Natché, mélange, yandembi. Mélange. Ya aïe. Ya litongo, on a pilipili. Yango, on a tché, ah. Na tchè kambwa, yango yo, oye zali krevet nanga, na bakisi, na zui bouillon nanga, na tchè, rase ya bandembe nanga yango yo, na ota la sui mwaye, sui na mouni, le na lingite na obasa, oye zali mai. Maximum my muke. Donc juste là mélanger en gros nous tout bien puis nabi nabi soit. Biswa na tozongi na sta mélanger mbi karanga très bien. Na bangi bon avec ça va kasa nga na moto, makasa di boke. Bacha en gros bon juste les colo. Na Afrique tolek sa na makala. Boba na biso a poto. Na kishasta basaka di boke na makasa oyo. Ezali makasa kwanga. Makasa kwanga sikwe za kamwa mike mike. Yes kwa za kaminene. Juste tolek sa ngomboe. Muke. Juste muke belete. Na makala. Dawe za ba tekinike ya ba mama na biso ni tolomo ato eba na mike. Je la zone ba mama to apprendre dans ma cambibele parce que ma mebele na sala ka za makamo na mone pa ba mama nanga. Eza ko héritage na tikali nango. Donc et tout la sa ba na biso ba kolamba ba jeune fi bozo bala. Ko bala la ki si o komi responsable. Oza na 18 ans, oza na 20 ans, o komi responsable comme mama nda ku dison. Il faut ba mama mebele. Ki to ko temu te ko fanta mbuna libala, mais faut ko yeba. Nenge nini ya kufani salibala na yo. Juste ya ngoyo. Alors, nabi nabiso wa tuta lera. Toleka delote. Biso wana tozongi. Mbika na nga ya ngoyo. Na menaje ya mbika. Krevete. Watotu batika ya krevete ya mibimba. Mengala linga ya krevete neta ya mibimba. Te sepele sangati. Yango na tuta ango tujo muke. E mona na teke da krevete. Mekuwa ya krevete za nakata mbika. Pilipili ezo swa vraiment. Ai, ndembi, mwali tungulu. Yango na tche awa. Na tche mafuta te. Lika mafuta, evite mafuta mama. Mafuta, tche a mesure.
oyo ezali mbika na lobaka mingi mbika wangila bala mafuta beye na kati na liboke langa na tche langa mbika na tche mafuta te na liboke langa na tche na ngai maki te batu mususu na nivo mwona zui maki abakisi mengana sala ba maboke awa na gas cuisine na chango na chaka na ngai oyo ezali maki te makasa langa deja mwona prete na koleka na suwa kocha liboke langa na kati ya likasa. Soki po lingi na etapo yo, okota pe mwa mwa li kayabu nou na kati. Soki po lingi, okota pe mwa bisa oka oka, ou melange an go, eza problem te. Men, biso eza ka krevet, mbika, na pilipili, na ai, na ndembi. Ya ou mtu eza li a. Okosa pe mwa boke a mike soko lingi, men, nga sali ka mwa kwa mnene. Na obi makalate, donc ta on sa la miki miki ezate. Donc juste na rassemble li boke nanga, et puis tout moun na la kapas na ochango na moto a tout. Biso ana to zongi, bon mouni na pakisi, aluminium di kolo makasa nanga. Ou na lingi eta mai mkete kota na kata li boke nanga. Makasa nanga na ngoza na kati, ou na te juste li kolo pou na ligi mai e kota na kati ya li boke nanga te. Juste na kota ou ndambo, liboke na biso toleka na kochango na mai. Mai deja yango ese toki. Juste na repose liboke na nga na kati. Oye. Donc, esu chuma kata o ndambu. O liboke na nga adi ndambu bimba na kati ya mai. Nazipi liboke nanga bomoni donc vapeur ne surtout eza na kati liboke nanga go bela kitoko na se na kati partout go bela kitoko en tout cas na otike la moto asala musala nae eza na ngope ya presete na otika vraiment ata 1h ata 2h et toka vraiment e bela donc na bina so kota dans 2h to sa la présentation de la bay vraiment là la poste na kota ba monsieur belé maman Charlotte asala ka donc à part YouTube est d'accord pour tout ce mais Moussala vraiment la vie, les alliés. De l'autre côté, si vous avez fatigué, vous avez fait l'émission, vous avez fatigué, vous avez fait la famille, vous avez fait la journée, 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 vous avez fait la merci, na osa la ngote. Po to boye, eko maman ki a respect, to boye eko ma ramezan atina. Donc bref, to osa la sou pa WhatsApp te, na grâce cuisine. Oza na likam na yo, batwe batwe ba benga nga la privé. Malgré la beta nga ma solo te, me batwe bele ba partaja bakam na bango na mama Charlotte. O lingo témoigne na grâce maison. Oza boye malamu, o pe se espérance ta vie na yo. Pourquoi papa sunga mutu mo gore konse to pesa ki ba para ba maltraité bana. Na satanet ki mato ko réagir boye vraiment. Mo se taza mo ko lele. Pona o partager na bino espérance ta na vie. Pona o pe sa conseil. A yozali ka ma conseil. O ko aider mutu na libanda. A na grâce que zibo ibi mama Charlotte sa fait 4 ans na za bino ensemble. A ba bozo bele kanarate. A ma finge le kanarate. A bêtise le kanarate. Donc a yozali bato ba ma yele. Bato bazan na posta ba vile ba ro évoluer disons grâce cuisine azana pona osungana ozala likambo ngoba ya malamu contacter maman Charlotte soro lingi kolobate na ma conseil wana na partager ngona na communauté obimba donc to mona dans 2 heures juste tikeli moto asalam sala nae omone ntu mefani kitoko mama soma nzungu bongisa cuisine nayo soma basana kitoko soma ba vera kitoko nyosoka pona esengo ya cuisine nayo. On habite au Koutali dans le désert pour tout ça la vous allez présentation on habite à Bissau à toutes. Bissau à Tozongi, la tika qui vraiment liboke nanga ezui vraiment temps et belé puisque même plus de 2 heures. Nala la écoute. Dans la bouquille j'espère que liboke na Bissau belé kitoko pour découvrir ensemble na bino. Mais dans le lobby il faut que tika vraiment liboke etoka vraiment etoka. Donc, vous voyez la carrière qui dit que c'est un peu de temps. Vous voyez vraiment, et suivez vraiment temps.
ensemble là bino tu vas découvrir sur les bouquets en abysse et bien laqué ou pas les bouquets en abysse et en gros les dans le bac et aluminium la taille en cas la peau permettre un aïe les bouquets en aïe côte à maille en capsule on est dans le bille pour fondre en haut ensemble bien la bille en au cas juste et permettre les bouquets dans la maille pour la capacité déjà au monde à voir les mbika et celle dans l'attaque aluminium juste et permettre un gars et bouquet dans la et fan de place mon corps maille et informaté dans mon goli de passe à la juste là. Voilà. Ah ouais, miam miam. Na solo ya. Na solo ya. Ya crevette. Rien à dire. Nena bi, singa wa fayi na kangela li boke, na kwa pour récupérer en haute. Je vais passer singa passer dans la cuisine, nous continuons la sabine en haut. Là. Alors, maman est vérité coquine. Miam miam. Aïe. Yangoyo, c'est bon qu'il y a yangoyo. Moni. Yangoyo. C'est bon qu'il y a un bisso. Yangoyo. Rien à dire. C'est ton cabo yango boy. Aïe aïe aïe. Pour qu'on a vu ça, on s'est un caméraman à résumé un gamboyo. Au moni, les bouquins qu'on a vu ça, il y a un goyo. Au moni, il est belle dans la carte. La soie est belle et ça a beauté. Sur les beltes et les apotopotres. Le bouquet en abysse, juste. Le bouquet en abysse, le bouquet en abysse, en gros, est belle très bien. En tout cas, maintenant, est belle et toka. Ton appui de là, on a quoi? Miam miam. Donc, quand on va pouvoir m'en soigner, Mickey. Donc, il faut que je me casse le côté et pas essayer quoi pour Pandana. Mon nom, des alliés. Donc, le bouquet n'a pas de yango. Il y a pour tout le monde. Si vous avez une belle madame, juste, c'est vrai que vous partagez la recette où on a vu nous. Il y a crevette, na mbika, moi pili pili, aïe, ndembi. Il y a un petit peu de résultat. Le bouquet est vraiment, mais quand on a un peu de temps, il y a un simple, mais quand on a un goût, qui tourne en amiso, qui tourne en noc. Vous abonnez la grâce maison, vous abonnez la grâce cuisine. Mais tout n'est pas que belle. Maman, peut-être ça rappelle ma conseil. Oui. Yo, il y a grâce cuisine. Tu es au côté d'un bal. Peut-être ça rappelle ma conseil à Mickey dans grâce cuisine. Parce que ma conseil, on a Mickey et d'arabat que belle. Cousin, la royaume catholique, la vie. Et ça, ma tata. Maman, la rabat, le proverbe, moko. Moi, non, yo, kakate. Akena, moussikate. Moi, non, yo, kakate. Abima, rassu, kapé, bete. Yo, catholique. Toli, wana. Et quoi, de yo, pour que de l'ibosso. Toliwana et quoi de pour la navire moulaï. N'a comme n'a pas la souka, n'a pas fait d'apprendre en anga. Juste n'a qu'il voulait vous souhaiter un bon appétit. Voilà pour vous dire, monsieur, vous avez belle belle dans ma conseil. Mon condamnant là à pas mon labino, dans le bin labino à la prochaine. Bye.